Yaya Soko font beaucoup mi balé. Naïb Sako loko mon CFC même mon accordé faux salaire la violence. Lundi aux awa au comprendre loko à ça. Et comme une bande de rebelles c'est ça là Jésus. Bande de rebelles so bauti misala bakomi ko ya osambela na biso. Asisi musala aemba ngwa kota ta prière préparer semaine nezamala. Soki nzamba komo simba na mitema bato basambela na biso te. Mais akomi ko préparer poso na hier bi lundi so na utilo sam na tongo na le capa pasteur de la foi na pourquoi na sambeli na préparer semaine na ngai. Na ba o basambela raté on a des témoignages. Ba comment comprendre chaque lundi bazana biswa. Alingo fungola maboko ndengo zawana yaya s'il vous plaît bisanza. Loba penda na nkolo loba Seigneur longolanga motema kobanga. Vous savez bato belé bazo échouer lelo po ndeng ayokela sango ya maladie wana. Ndeng ayokela sango na yango ya maladie wana tango ekomi kati na ye alobinga pe na okufa. Santé changer, makanise changer po akotisi elo babengi kobanga. Ils ont abattu ba Yeshua pour ba yebise omoni lopango koti wana batu makambo esimba raté du fait kaka yoka bongo na mutuna yebika makambo esimba tende na za aw mais wapi esika nzamba lobi bo mona bokese na ba obaza yanga na ba obaza yanga te soki place wana ba refuser batu nanga lobi il faut yope ba refuser siko to tato la ndenge ni to na posa ba témoignage te na za ko yoka mutu pasi na meliki si mutu esili te. Tout ça n'a pas ça témoignage à profondeur. Et si kabatu bakiti sa bango mituna se ngana komane si ka ona ba lukanga bango moko ba kota mutuna se. C'est ça les témoignages que nous attendons de la part des dieux. Là où l'Éternel Dieu amène la confusion. Mais so ba yebiso ka biloko wana te kamarate na mutuno okomo bangete kamarate te sambela pa yanza. Lo bankolo Yesu Masia Nazareth. Ndeka kolozolo batango nyoso na kati ya lobano ne craint point. Longolanga kobanga na komba Yesu Masia Nazareth to sambeli. Sambela nzamba longolo kobanga mota kondima banga rate soki bango ba Yeshua na domaine wana yo vrai chrétien zo tambola na banga nzamba okoyi ko Yeshua te pa bango ba Yeshua yo pe muta kondima ko tambola nzela moko na bango de batamboli te. Merci. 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 Na kombo Yesu Masia Nazareth. Oya zamo konzi. Pe mobikis na biso. Le seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha. Le véritable Dieu qui a vaincu sur la mort de Golgotha. Le Seigneur des Seigneurs, le rejeton de David, la manne cachée, le véritable serpent de rein que Moïse avait levé dans le désert. Oyata basuyo na ba réclamation, ba déclaration ya famille, ba condamnation mais soko tale kulus. Nyoka motako ya solo Yesu Masia Nazareth nzamba bomo.
kaka ndenge ozoko acclamer amona posa motema na yo ndenge ozotombola ye nzamba solo oyo akanga minoko ya bato batelemela kombo na ye oyo afongola balilita ekotisa bato batelemela kombo na ye baboya ye bakota na samabele batelemela kombo na ye konfonda bango batimula mabulu bango moko batelenga na bakota tika nzambo alongolaka kobanga tika nzambo ozobetela maboko aza likolo ya banzambe nyonso ozotombola mosantu alobi ndenge ozotombola ndenge ya kotombola yo. Il est écrit lorsque vous élèverez le Fils de l'homme, c'est alors que vous connaîtrez ce qu'il est. Il est celui qui élève, il est celui qui donne des enfants aux stériles, il est celui qui donne la vie aux orphelins, il est le défenseur des veuves, il est le véritable Dieu qui prend l'homme de la poussière à l'élévation. Babenga bango bana bitike, babenga bango bato pamba, alatisa bango elamba ya considération, alatisa bango elamba ya valeur. Dengozo tombola ye ce soir, dengozo ko élever le grand vainqueur de Golgotha, nazo déclaré nzambala ya passe, elamba ya minyoko, elamba ya masumu, epasuka lokola rideau, ya lieu très saint epasuka qui. Lorsque le grand vainqueur de Golgotha a crié, oh que le cri de son cœur et pasola nzambala, oh ekanga kokota na gloire nzambete, et pasola rideau, oh ekanga kayomo na gloire nzambete, oh le cri de ton maître sur la croix de Golgotha, crie, et que le rideau du temple se déchire en des morceaux. Et que l'accès pour toi devient libre au lieu très saint. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, le seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha, Zamba Kondi Mananga, le seul et le véritable Dieu de ma vie. Zambo azome ma confusion na kabanguna, Zambo atombo la kabatu bazangatina, Zambo akotaka makambo ayedi sursite, oye concerne kayete akotaka. Zambo atika batu na ba déception te. Maya miso akolela ya passe bongo na kama ya miso ya esengo alitatoli. Oh que tes cicatrices deviennent un témoignage vivant. Ba pota motema no comme alitatoli ya esengo. Ba déception na yo bongo na matatoli ya esengo. Oya zondi me salamela ye. Zamba kokisela yo kola tsama kondima na yo. Kobange zo longwa soki ba mama babanga bakota na échec yozo banga te soki ba tata babanga ne famille ezo autorité likolo na bango yozo banga te soki bango babanga kotelemela ba sorcier yozo telemela bango parce que osana Yesu Masia Nazareth. Il est écrit celui qui est avec nous est plus grand que ceux qui sont avec eux, même ils sont nombreux. Nous avons qu'un seul. Nous avons qu'un seul vainqueur qui s'appelle Jésus-Christ. Bethléem Ololo, il est le véritable Dieu. Zamba Solo, il est réellement Dieu. En vérité, il est le grand vainqueur de Golgotha. Malobe koko zanga te pona kotombola ye. Totali bisika zwa biso na bisika zo kende na biso. Ya na zo rappelo, il te connaît par ton nom. Et il t'appelle aussi par ton nom, Yaya. Soki bango babenga kona bakombo passe. Il a un nom qu'il a réservé pour toi. Oh, je rappelle à quelqu'un qu'il a un nom qu'il a réservé pour toi. Ce soir, tu auras un nom nouveau. Oh, motomoka yo kite na poko alelo ko pesa kombo asika. Atuna Jacob, quel est ton nom? Il a dit Jacob. Alors on t'appellera plus Jacob. Tu es Israël. Ah, motomoko ta azala mama ma bote belé. Azala tata ma bote belé. Kombo na yo tika la référence. Dans cette terre, on parlera de ton nom. Soba lobela kombo na nga ba lobela kombo na yo. Mwana nkoya sankoi. Mwana nkoya sankoi. Mwana nzamba za nzambe. Ekomama mwana nzamba za nzamba muke. Yango Bible bi pona ni bino ba nzambe bozo kufa lokola batu. Alors pourquoi vous de Dieu vous mourrez comme des hommes? Nzamba zo benga yo nzamba muke. Aya ona zolo ba mwana nzamba za nzamba muke.
C'est écrit dans la parole de Dieu. Pourquoi vous, le Dieu, vous mourrez comme des hommes? Pona nini yo nzambe zo souffrir lokola batu ba o ba yebi nzambe te baza batu baza ba nzambe te yo oza mwana nkoyo za nkoyi libata obota chakute. Est-ce que vous comprenez? O kufa nde ba okufa te, o vivre vinde ba bazo vivre te. Ya fani o sala lokola bango te mwana nga na tambola lokola bango te po tambola lokola bango te. O comprendre ngate na tambola lokola bango te yo po tambola lokola bango te. Ah, ndenge ba tambola na nzambe ndenge yo tambola na nzambe te. So ba tambola na ina ko banga yo tambola avec foi. Muta foi aleka nzela mo batu baleka te. Surtout mikolo yo tika batu akobanga baleka na bango na nzela ya poma tete. Mikolo ba okangama na debonom na mbuteyage wana. Na mbuteyage ya debonom ba okangama. Me muta kondima nzamba olekse nzela kisenso. Aokata maya bibi na debonom wana. Abimi na quartier 8. Tabo ba kangami ba yoka yo sokomi na aéroport. Bango ba kangami na mbuteyage yo komi na niveau nini. Bazo kanisa osa côté changer. Toka muta kondima leka nzela moko na batu nyonso. Te. Ba yoka yo na onde ana roponga na okende onga na kangami na raté vol. So ba o raté yo raté te. Mosa kondima aganga na ye. Taba pambola o yaya. Totanga lilo bankolo. Ne crains point car rien n'est impossible à Dieu. Kobanga te komo eloko moto na mona bate musu bate atina bate ve micro za ba otea boya otea ni lubanza sikonga na mekango ana mona simba ate sifla do funa komo lokwa moyembi funa chaka pena pembe na mona bate bele na TV boya zotea meso sala mokolo te boye pendane na ocha ote awa tile na accompagner. On a tout changé mais rien ne marche. Des fois ça démoralise. Tout temps il obanza. So ba bazali banda te memi na te akana monoko boye. Oh non mon oye dérange. Amen. Ya zo ilo bankolo. Mokanda na liki pa tozotanga mikolo yo. Luc chapitre 1er. Dans la zone verset moi tout temps apôtre lundi passé. Luc chapitre 1er verset 13. Nali to tirer le mot awande qui tabisona se. Toi en école de la foi, il faut enseignement. Nous allons être la position évangéliste, on enseigne mais avec un accent évangélique. Oui, Enoch. Vas-y, mon fils. Luc chapitre 1er, verset 13. Dans verset 13. Luc chapitre 1, verset 13. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Mais l'ange lui dit: Ne crains point, Zacharie, car ta prière a été exaucée. Nafandaki mingi na verset oyo. Tant tolobela ki la fois passée. Na zongi nango pona yebisa yo que eloko malamu o nzamba zo préparer na vie na ope kokisa longola koba. Vous savez, ezana batu mususu likambo e kondisiye etie souci na motema. Mais là monsieur ezana ndenge ya yokila yite. Do likambo e salamite pa blanchard ndenge ya zuilango na motema. Ah ya yande to kuteliye. Na ndimite so akomi lobi nzambe kaka lokolo osana impossibilité ya komona ye ozui douleur ofanti na kati ya motema po sango ebangisi yo mais le muso yo kana bisa ibilo omona yo okufi mais mutango ba bisa ki ete izaki critique akufi te mais suite ya kobanga esali nini esali yo ba pota na motema esali yo ba blessure na kati ya cœur et ba blessure wana et comme memona ba maladie lobi okufi muto azaki malade atikali. Na bandeli place oyo pour comprendre que histoire ya récite na biso ba chrétien
pour qu'on nous appelle des chrétiens, et fandi samaki na makambo kondima. Et fandi samaki na makambo kondima. Pour babenga biso ba chrétien, ya dit et fandi samaki na makambo kondima. Yango balobi yemo Christ, il est le consommateur de la foi. Yango na zongi a. Balobi ne crains point Zacharie, parce que ta prière. Comment on va faire? Amen. Yaya Fandagas. Amen. Ne crains point Zacharie, car ta prière a été exaucée. Ta femme Élisabeth enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jean. Na kata Bible zana batumi bale. Na Nouveau Testament oba marka tana bango makas. Eza Yesu Masi à Nazareth premièrement, bien que aya na sima ya Jean-Baptiste, mais azalaki mukolo ya Jean-Baptiste. Raison pour laquelle même lui-même Jean-Baptiste avait déjà annoncé, il avait déjà compris que cet homme oyo wapi nazote ya bino o nazolo banatina na ye nana makokite ya kofongola ta ba sandal nana makokite ya kofongola ta singa sandal ngana obatize bino na mai kasi o azo ya sima nanga akobatize bino na molimo mo centre pe na moto mutabota mili boso. En réalité yenem tazala grand frère, mais Jean azo comprendre que na ye avant mais na sa grand frère te na ye avant mais na grand frère te batutemba yebisi ya loba mais ye moko alobi yango nazo rappelle l'église koloba que force na biso ya christianisme et fandi sami na makambo kobanga te yango pour aller trop loin dans la Bible oyo comprend Bible soloba l'esprit que nous avons reçu et ça esprit à timidité te et ça esprit même ya goïgoïté et ça esprit à crainte te mais ça esprit il y a courage, il y a esprit à force, il y a esprit où azope sa énergie, azamolimo où azope sa kimia. C'est lui qu'on appelle le Saint-Esprit, la troisième personne en Dieu. Dans quatre églises locales la CFC, ce que mutu bando ba na CFC sali un mois l'église au sali constant na quatre vino au banga tilelo. Bien aimé, quand on a ba prière on réfléchit. J'attends qu'on réfléchisse au loba. Na sambela na ba église na keti une église à condiment. Mais condiment n'engage so kolate. Qu'est-ce qui se passe dans ma vie? Problème n'engage à nini. Yango mo na so église sili et ça n'a permis dans des autres églises. Au sambeli na suka. Oye mo na sumo salanza. Oye mo na papa la nou comme intercession. Oye papa ndena za bo mutu oyo 3 jours na ola la te mais bo uti na ba prière forte. Mais awawa soki muto yo luka papa lando yo luka ngoy luka papa blanche luka bakambe église eza poye bisabango papa na toni nzambe pona lo sambo lelo na son ndima ke passion na moni na ndimite na mona ngoli suna ndenge to sambeli. Regardez bien aimé et puis réfléchis au pesanga raison que l'église muso po sambela au sala na ba problème prière et sili mo ke mona musala nzambo zongoli na même cas ozaki na avant prière. Donc ce qui veut dire le sambo nyonso sali wana confiance na ngote. Donc on limite que na biki. Si qu'on a bajare l'église papa loko la CFC et ça église oyo te na suka lo sam mutaya pasteur ndozo mona nga na sambela pona mobali na nga musale ezo simbe ezo tambola malamu te yango papa na yesu pona yebisa yo église oyo biso oyo totina ba prière makasi to pikolaka to déracinaka to détruisaka nyonso et puis to tatolaka elonga. Si tu as tout ce temps que tu as pris dans la prière, donc tu comprends jusqu'à là, tu réalises qu'il n'y a rien qui est marché. Mais non. On a fait bien, quand on a le sambo, on a bimé et continué. Tout le monde a Seigneur, église n'a pas wapi. Peut-être église n'a pas peut-être. Peut-être où est l'église n'a pas parce que c'est une église où il y a pouvoir à Kolobamalo, à Kokisi. Pourquoi? Parce que et ça na mutu moko te tika na biso bien aimé dans le Seigneur ou asa sérieux ayena ndako na yo allié
oyo aza sérieux ale na ndako na yo epesa na esprit libéralité apambola yo te ata na maloba opambola yo eza acte ya reconnaissance ata merci akopesa yo elakisi ke nalie na ndako na yo napesi yo merci siko Christ aliaka lo mosusu aliaka foi siko soki nga na ozala ingrat te na ye na ndako no na meli ji na ye na ndako no na meli mai na ye na ndako na yo na suka na lobi na yo merci siko bana ndenge nini soki nga na lobi merci nga un individu mutu amokili bongo tata oyo aza na likolo soki olesi ye foi ya pesa yo te posa motema na yo de la fois aza na makoki te ntango ye na ndako na yo nakokisa posa motema na yo nakoloba ka maloba ata na losamba lokwa na losamba atongwa lelo nayi kaka naye koloba maloba na pamboli bato na bénir bato mais je sais que muto na pamboli oyo aza na confiance en nzambe oyo atie ye foi na ye ekoma sikoyo likambo ye akokisa posa na ye parce que de la foi aliaka foi te mais c'est Jésus qui est le consommateur de la foi nga na lobi yo zwi foi na yo présenté so ya lie foi na yo de retour apesi yo eza posa motema na yo yango moni biso bakokombattre biso na ndenge nyonso mais nzambe soko atali ke atrouvaka restauration na ye mpa na biso moye atika nga eza te bato ata bosali babitumba bato basangani bacreye bacomplot mais bacomprendre te nzambe osala grâce na service tozokendeka ole totelema sur place mais tozokende na biso kaka tozokende et puis le langage comment ça nini et comment changer yana mutu moko te asala Yesu Masia Nazareth confiance lokola nga nzambo ngai na ndimela nzamba kwa kodecevoir Zacharie ange akomi na niveau abc Zacharie kobanga te losambo na yo salini ezue ya kobanga te ne crains point Zacharie ngai na yeba te sona koma na niveau te ya bino ndeni sona ya kosala commerce na teka mafuta na mai Simon ndima na yebi te liloba nkolo toteka ngo te na oteyaka yo kaka oyo soza na posa drap pembe na babougie awa drap pembe ezalaka te bougie mpe ezalaka te awa ezalaka liloba ya nkolo ondimi liloba nzambe asali Zacharie abangi tolobaki awa ange ayebisi ye omona te ti mokolo mwasi na yo promesse oyo biso tolobi ekokokisama totangaki la fois passé tolobi mwasa Zacharie ntango Zacharie mosala esili azongi na ndako ntango azongi na ndako et du coup quelque temps après mwasi na yazwi zemi ntango mwasi na yazwi zemi abatami pendant 5 mois ya wana alobai chiffre 5 eza chiffre ya grâce po ye moko pe adéterminaki yango alobi na verset 24 vas-y mon fils rapidement Luc chapitre 1 verset 24 verset 24 à 25 oui vas-y quelque temps après simana mwa tango Élisabeth sa femme devint enceinte mwasi na ye Zacharie mwasi na ye Élisabeth akomi na zemi elle se cacha pendant 5 mois abatami pendant 5 mois pourquoi abatami pendant 5 mois toke 10 ans alobi boye c'est la grâce que le Seigneur m'a faite ezangolu oyo nzambe asali ngai donc abatami na chiffre 5 pour na symboliser que ezangolu oyo nzambe asali nga tolobelaki yango la fois passée na osala te rappel toke yaya quand il a jeté les yeux sur moi tango abwakaki misu na ye epai na ngai écoutez tango atalaki nga n'est-ce pas est-ce que alobi tango atalaki mobali na nga non hein te église doit comprendre l'enseignement alobi tango nzambe quand il a jeté les yeux sur moi pourquoi pour ôter mon opprobre parmi les hommes pour alongola soni na nga liboso na batu na batami pendant 5 mois na lobi ezangolu oyo nzambe asalinga tango atalingai pona kolongola soni na nga na miso ya batu na temps ya grâce nzambe alongola batu soni na temps ya grâce so nzambe fixe yo ana makoki soka fixe yo akuti kondima kati na yo nde alongoli yo soni nalingo comprendre makambo bien
tango atalio akutini. Akutini. Tama pambolo akutini. Siko moi sa zolo ba yaya totanga loba nzambe bien. Ya di alobi tango atali nga. Alobi tango atali Zakari. Po Zakari zaki mutu ya kobang. Ange ebi se ne craint point mais ya salini abangi ange kabwani na ye. Nzamba kabwani na ye parce qu'il a trouvé un terrain na yete na kata vie ya Zakari, un sacrificateur. Oh batu bazelaka libanda yenda koti na kata sacerdoce, a koti na kata temple, a koti na ndako pona ko offrir na taille parfum. Mais yé moko ana ondimate. Ya wana oyebi soso Zacharia ana ondimate. Bien aimé, il y a des hommes de Dieu. Musala Nzambe akamba batu boy, mais il ne croit pas dans de grandes choses. Ya wana tant biso do bandi CFC til lelo oyoka batu solo ba pasteur wana ana kisi. Mutalo babonga za pasteur. Amusala Nzambe. Donc pour naye c'est impossible église et quoi ko banda pena batu ebele. Si église andi wana to sali 15 ans. Ye mono na zana mutu azana fuate. Bon moi pana ko pesa weloko. Ni ya omona lobaka ne bande na lobi église nyonso. O bandi mama kamunzamba sali na CFCT pas au na CFCT, c'est que baza basali na Nzambe. Te Nzamba zo batu bandi mi église na bango atinda ba on église ba pasteur bazana kondima ke Nzamba Nzamba makambu ya mine. Et ndena oye biso boye nga na évangéliste po bitumbe bani nango lelo te kote ya vérité za lisumu te ndena on loba no boye mama moko ayemona nga solo nga bi papa église pato sambe l'église zo kauka na zo comprendre te ayaka codef alors l'église zo kauka kaka albi na zo comprendre te batu na église ba otikala ka muke ba activité zo landisa na église mais batu bazo zala te na bité ba bo mondela ka pour l'église na bino sa mutema na lobi ye moko mosala Nzambe ona ami yebilila ka soki alobaka mabe pour na CFC. Nzamba kabula kembo na yena mutu te so nzamba salili kamwaza na posa yemo kazwa nini kembo so yo sko zwi kembo nzamba pesa mo pa ya Satan yango na pekisaka yo mwana CFC yo kanga bien mwana église atomuni mutu apambola ibatu azobeta masolo mutu anazo soma mituka asoma bandako za na kisi yo kokota makambu wana te loba soka za na kisi za makambu na yeme ngana koloba te poso ki nzambe mutu apamboli ye yo olobeza kisi okomi na problème na Nzambe. Bo eloni osali ozwi kembo ya Nzambe sengeli azwa na mutu apamboli yo ke pesa ngo na ngambu ya Satana alors Nzambe mwa sepela na yo ezate okopela makamna yebisi yo yango na yebisaka yo koloba makambo bakisi za arme ba faible vrai chrétien akoki kobeta tolo na biloko ya Satana te. Est-ce que mutu akotonga ndako bien te na vivre Satana bo Nzambe musala na ye ni na section na lobite ke yo sala bongo menga na sala to sala musala wa tournage to zaina artiste nyonso biloko olie tango ye tellement na lemenga na bina olia ka bono sala mabote na lobino to sala ande ngwana kondimane ko ko kanangate biloko yemba mona komolia parce que sola bote ngana habité na lia kaka na bisi bon Yesu kuta sokola makola ba disciple makolo mteza ka poussière asokole bo maboko nanga kolemba donc ndena olia boy na sokole maboko te mais Yesu masiaza na charge sokole maboko na nanga so yeba yekola sokole makolo nga de la fota maboko sokole makolo kuta lokesa ka poussière makaza sokole maboko na nda kolemba na boko za na poussière te na kolia ka ndengo na ko sope microbe te mais na tindi yo te boko ndimane ko kana ko ndimana ngati Yaya Nzamba s'intéresser na yena mwasi parce qu'a trouvé na kata mobali kondimeza te akene temps a fixé regard a outi penza kuna quelques jours après atali alobi Zacharie lokote a fixé regard vers Elisabeth alobi Elisabeth lokwa na sali na moni yo sana kota kondima quand même yo na kwa kopesa ozem a permettre atana nzela mobali na ye kasi ya juisem ya na zoe bisayo mon frère ma soeur soki na famille na bino bato kondima bazate yango na famille za ka famille ko kauka soki na balabala na bino bato kondima bazate yango na balabala na bino za la ka ba matanga soki na quartier na bino bato kondima bazate yango quartier na bino za quartier moko reculer ata mutu moko bimate na zoloba na yo Nzamba mata kondima na yo kondima no ta Nzamba ko fixer au regard akuta kondima alie kondima na yo abimisata yo motu ya quartier na bino abibiso mutu ya quartier na bino et ça la nga moi fier sono le kana quartier na biso ba yana biso quartier ba hotel bisanga na botama na quartier suka ya commune Njili mais lelo na koma référence à quartier na biso soki ba otanga bato ba za ba référence à balabala na quartier oyo fandi ya yo pe batanga yo
batanga yo yaya baloba so ba activité leka na Bouddha mais ça na batu moko ya CFC baleka awa soki Bouddha simba te mais bango sala nini e simba ya bango simba defo sala nini e simba po yo sa mwana nzambe po yo sa na kondima tant to sangisi to bundi kisi ba kondima na biso Yesu Masia ali atondi o mutu ali atondi akwasi ko tambola te Yesu Masia atikalika na CFC atikalika na CFC bango babila ngolume Yesu Masia na CFC sali nini afandi po ali asali nini atondi na beglisi biso ko kena monika mwa kondima mutu wana na mutu wana Yesu alene ka muke atelema sali nini akei mais mutu atondi akwasi ko bouger te yaya to bundi kisaba kondima na biso to bundi kisa nyonso penza to lesa yele consommateur de la foi allié à papa Blanchard allié à papa Landu allié à papa Hervé allié à papa Diga allié kondima na yo bongo akoyi ko bouger ta tikalika aw pendant ka zo tikala aw ba solution so la paix permanente totanga lo bankolo to continuer nazongi na likolo na pona talisa yo que Elisabeth nde nzamba sepelaki na fixe misu e po alongola ye soni oye azalaki na yango sikoyo na yebisaki bino eza bato mosusu bandimaki te moko azobanga mwana mobala azobanga me mwana mwasi azondima la fois passée na yebisaki bino bon n'est-ce pas mwana mobala azobanga me mwana mwasi azosala nini azondima or la femme symbolise l'église église des amwasi soki bato mosusu baondima te église endima fils tokei verset 26 au 6e mois toke merci très bien au 6e mois l'ange de l'Éternel fut envoyé par Dieu na 6e mois ngana osepela po na précédé mutu moko boye nano comité mais na 5e mois na préparé déjà na 6e mois na zo préparé déjà na visitation divine yango moi o eza moi révélation année à révélation année à Rehoboth et puis tozo kanga nzambe mois par mois akwa ko kima biso te yebisa muninga na race à Jacob ah oyeb c'est bien te na race à Jacob yango nazo kanga nzambe nzamba okende te année o ya Rehoboth so a changer au kombo te okotika yete soka changer au kombo te nanga moko passer na bino baneni on se lekanga ina christianisme na sambela na ka normal na kanga na nzambe te na janvier na lobane précision na février na lobane confirmation et confusion na mars na lobana ye résurrection na avril na lobana ye la présence de Dieu na mai na lobana ye grâce na salangote mais awa lo kwanza mabisi révélation nzamba mona biso lo kwa ba Jacob amona penza anezo lingesila nzamba zolo ba moyena bimana ne oyo boye te esengeli kana changer muto kombo po akanginga na ba mwana ngai akanginga na ba mwana nga moyena tika ye esate moyena tika ye esate vas-y mon fils dans une ville de Galilée appelée Nazareth tango 6e mois koki Zamba kabwani na Elisabeth. Alors Elisabeth, yo si na pambolio. Lokolo comprendre le temps ya grâce. To komi na 6e mois. Na keko précédé pende kono ya mwasi. Ah ba msuba ozwa li pamboli o eza précédé. Eza précédé déjà. Nano comité menzambe sa koma ki déjà ça préparé makambu pona yo. Tango so koto so keneka kozwa parce que tout est déjà préparé. Nyon so déjà préparé. Nous sommes déjà préparés. Nous sommes déjà maman papa frère nous sommes déjà préparés. Il y a rien à la préparer. Nous sommes la préparer. Notre côté 6e mois mais oya yo ekota déjà. Oya yo ekota déjà. Oya yo na lobi ekota déjà. Oyebi makambo na ote yo eza makambo vinanga. Ils ont battu nous tous, nous avons partagé dans le monde lobby. Nous avons bando yebisa batu na lobby. Nous avons tika la salle l'église.
batu bayebi kutana ba na groupe les bons samaritains le quoi ba évangile ko si va passer herbi ba oyebiso ata ba ya izana ba mama aussi bazana ba oyebisa bino batu bayeba lobi papa au monde nous on a grâce ça so ça l'église ensemble et aux amala on a vu jamais ngai ne na voyager na zo voyager na teisa malamu so nzamba pambolinga na makamu na na saleli ka nzambe yango les avis na nga jamais na cause à pasteur na église na lobango plusieurs fois nzoka pandake na zolo babongo nzamba yeba yeke CFC moko osala siko sala nini écoutez bien mais après céda batu mamna on lobe cause la payo ezana batu on a partagé on a katsa bande ko so na bona bi ezana bandi ma CFC on na yeba te que église ko sala mais nzambe déjà ça prépara bango donc azo bango asimisa bango na ko ba sala nzambe moko boye donc ayeka ka lobi yo sala nanu awa yo pe sala nanu awa de la fois nazo c'est la tête ça na nini ekoka mais yo na précédent déjà yo sa mondimi oyo okosana sa makolo ya de la fois mais si maman n'a pas passé ce que Ezekiel si maman pas passé ce qui Matondo si maman so pas passé qui ngani tangu temps ekokoka ndena ko mema yo tipa ya berger na yo donc nzamba précédent yo déjà avant église ça la nzambe ça bongi ça déjà abongi ça déjà inok moko yo kozala oh azo bongi ça déjà lobi plamedi moko yo kozala alobi pe yo kozala nini okozala ezana mwana moko ça awa na eba témoignage nete na yo ka na ML Martine Aza yaya téléma s'il vous plaît téléma ma fille moi non ça qui na moi vie na ye lokola jeune fille nyonso alinga passer de la foi tellement mingi aye na église ayoki église a passé de la foi za na 13 parce que église mère bato belé o libanda ba yeba que ça les bons samaritains église a pasteur de la foi la sœur est venue dans l'église na yebi payete assemblée l'église a CFC il y a les bons samaritains Kolomoko notre église mère et à comprendre que nga na mo kambité na église on a papa na ngape aza malade aza na ndao azaki na repos abela fana na ndao mon père spirituel moi nous assemblée une église à mon angali bosso église bien aimé j'avais un nom dans notre église mais au mon angali bosso te na fani papa lando ayebi soto sana papa lando na permanence te nazana kita suka ya église ya Isabelle mo kamia protocole l'église mère ayebi nazofana na suka do oye na église oluka pasteur de la fond oyo ka kotala na TV oyo moni était na église moi nous ayeko comprendre que cette église pasteur de la foi zo kambate nga na yebate na yoka témoignage neta mo CFC bani nzoka mwana oyo azonga na ye atikani mama osamba sambela ate alobina que l'église a pasteur de la foi kutine pasteur de la foi te et cette église a pasteur de la foi te azongi ne suna mukila fana na ye tango yoki CFC bandi asali nini aye donc nzambe a préparé na ba merci ma fille fanda nzamba préparé nzamba pambolo ma fille nzamba préparé bandi l'église avec l'église et ça là-bas a bongisa déjà bango bana CFC mongo yango o senti ato sambela mais au senti kimia moko za na l'église lem su kimia moko na swate bilo musu avant nzamba ye biso yo moko o senti rango lobite na sambela na église eza na mwana moko azoloba mwana moko na kati ya Gasef ali pasteur ayebisa lobi yoko za to yeno église na zana posa na dépendant pe na mono pesa ta offrande à bien te na yeko réaliser ka zaine mondimi na yete alléluia mais aya a on a servi ça mono mkolomo te na biso yo la sa offrande na yo makambo offrande talinga tingana te sango na te lobana na kolo makambo offrande talinga soki moke te utuna muta pesa ndenga zo zwila donc nzamba précédent biso dans certaines choses église et ça na makambo so za a on a Congo ozofanda yo makanisi na yo pe ba projet na yo ezala ko kene na extérieur à Congo lemsu ba démarche pe salamaka okene na France okene na Amérique okene Europe en général okene Asie soki wat ozana projet wana mais ozoye bate projet ka ya pamba te nzoka mboka ngo po fanda malam ko sengele foza na mukanda pozo musala poko ko fanda malam mais skoba oya nzambe omona nzambe sa bongisele na mukanda ya so mona kana voyager mais nzambe sa bongisele na mukanda omona komika ka sika na mboka wana ba démarche de l'équipe en facilité aussi mukanda bato komona biso to sali ba 10 ans biso sali ba 5 ans to so et l'autre côté
te bino bozwela ote menga nzambe aprécédaki nga akendaki déjà kobongisela nga nazosambela nzambe lokoto wana 5e mois visitation mutu moko nzambe aprécédé yango okende kuta yango na 6e mois okende kaka kozwa te mokende kokuta yango ntango ozokota na 6e mois na grâce na yo na motu ozokuta na visitation divine nalobi nzambe akutanaki na Elizabeth na 5e mois akutana na yo lisusu abongisa yo na 6e mois na 5e mois zwa grâce ya nzambe pe na 6e mois kota na visitation divine. Okota ngana oloba lokola tata na yo so bango balakelo nga na pambolaka so bango batongaka yo nga na lobaka malamu mpo na yo yango na lobi na yo ozozwa grâce apamba te grâce ezali kambo oziofele siko fo banda ko vivre yango lorsqu'il y a la visitation divine ndozo vivre gloire na nzambe na lobi na 6e mois yo kende kokuta nyonso nzambe abongisela yo kuta nyonso déjà o baloba na français prêt à porter ozo somba kaka te po bana ko bongisa kuta déjà santé na o ya malamu kuta déjà oya yo ya malamu nyonso motema ezoluka na lobi kuta ngo na 6e mois na lobi ezala bien préparé par ton Dieu na lobi ndenge nzambe akotika yo na 5e mois akende na 6e mois ko préparer yo makambo sala te ya na ba 6e mois o eleka na précédent na lobi na 6e mois o ezoya attendez ezokuta on a préparatif à cause de la foi ezokuta on a préparatif à cause de la foi ndenge ezokuta on a préparatif à cause de la foi vivre peu gloire na nzambe ezokuta biso na ba équipe na ba retraite ekokuta intercession na ba retraite kaka ndenge ozo précéder na vie à prière na préparatif à cause de la foi ozo mi bongisa mapona le 7 na lobi no na mois de juin ya chiffre 6 ya na so ebisa yo ekosekusa defa makambo ekufa parce que ça double chiffre 3 3 plus 3 égale 6 na lobi double résurrection salama oye ekufa na est c'est quoi oye ekufa na ouest c'est quoi allez vivre la visitation divine. Nazo précédé yo pasteur Aliboma notre comité mais yo so commis déjà car c'est l'esprit qui attire le physique dans nos comités mais spirituellement nzambe sa préparé ozo koma okosili sango yaya so batu bakufa na 6e mois à la yote so bakufa na 6e mois à la yote mutu mo na 6e mois azala visiter autrement azala visiter autrement azala visiter autrement berger zala visiter na 6e mois mutazoloba tata na yo mutazoloba tata ya nzoto te mais tata ya molimo oh c'est l'esprit qui attire même le père physique. Oh c'est la nani swalo maloba bato sisa kondima mais liloba nzambe matsa kondima na sepeli na 6e mois année ozaika année ya Rehoboth année ya Rehoboth année ya Rehoboth année ya Rehoboth yaya année ya Rehoboth makamzamba osala ezoleka telme ebele ezoleka telme ebele asalelo bolamu lokola kanelio asalelo bolamu lokola azio na likambo na 5e mois pesi yo grâce na 6e mois a visiter yo tango sokota ka lokolo na yo le 1er juin osokota na présence na nzambe osokota na visitation na précision ya makambo nzambe sa bongiseli yo soki bango bakokota na matanga yo osokota na louange osokota na adoration osokota na ne ya Rehoboth na 6e mois pe 5e mois grâce pe visitation divine et osala partage à vie nao oh tata na yo molimo azolo bandezo kokisama na komba Yesu Masia Nazareth ona okanga na senza mazokanga na likolo ona solo baza sima pa kokisa yango soki atiki yo lokole Elizabeth na 5e mois a préparer lo sous makambu ya 6e mois chiffre zotanga manakata eloba nkolo chiffre zotanga a se caché pendant 5 mois chiffre ya chiffre makambo ata na église mère na yebango te nzambo azo revelenga makambo nzambo azo revelenga makambo na zonge zo matangai il fallait pas lobaka chiffre ka 5 pamba que elle se cacha pendant 5 jours mais ba lobi pendant 5 mois autres en a 4e mois 5e jour to 5e mois et l'autre Elisabeth elle se cacha pendant 5 mois
5 mois. Yo pose na 5 mois. Amen. Aussi ça qui janvier. 2 février. 3 mars. 4 avril. 5 mai. Mais yango tozali yaya. Yango na chiffre 5 zoa yango. Zoa yango chiffre 5. Nazote ya lokwa mutu aliboma zoa chiffre 5. Mais yebaka chiffre 6 ezo zela yo. Oko la visiter. Ane oyo kotika lolo kola Jacob. Na kangio okoleka te na ne ya Rehoboth. Chaque mois okokiselanga makambo ya chiffre. Chaque mois okangi ngaye nazo retard pamba na vie. Nzamba zala we pebisanga makambo ya chiffre. Na teya na yeba chiffre te. Batu basali théologie batangisi bango chiffre nga natanga chiffre te. Mais mutu moko ta zwingolo kote ya chiffre boye. Na yoka basala nzambe na yoka chiffre te. Soki nzamba lobi akopesa yo. Eza makambo ya théologie te. Eza makambo institut biblique te. Eza makambo ekole ya molimo bo mosantu. Basakoli ba utaka kaka na ngomba te soki na nini te. Kasi utaka se na kolo. Liloba nkolo. Chiffre zo sopana. Yongo nilinga na zongi na likolo kuna Enoch. Bandelelanga ma fille. Bandelelanga mon fils s'il vous plaît. Écoutez bien aimé. Ngana sepel na verset 24. Enoch tangelanga verset 26. Elle se cacha pendant 5 mois, disant, c'est la grâce que le Seigneur m'a faite. Toquez verset 26. Au 6e mois, l'ange Gabriel. Chiffre zokene selon l'ordre. Et le moins na 5 comme na 6. 6e mois. 6e mois. Nazo déclaré nzambe visitation na yo ata physique et salama batu moko ba ya ko visiter yo ba yelo sangwe sengo ba ya ko tikelo colis a bien ba ya ko tikelo message a bien ba ya ko yebiso makambo esili ya leto ko okende semaine oyo akutana na batu ba ya ko visiter pona sangwa bien ba visiter na sangwa matanga ba vision na sango longwe na musala ba vision na sango kolela mais cette fois-ci ça l'a visité na sango malade. Wapi bana notre père, wapi bana kode bana CFC, wapi bana kondima, wapi bana kondima, allez nengo sondima, soyez visités jusqu'au 6e mois. Zamba précédé yo. Quand on a place dans mon salon, on a mon tout mon quoi hier. Alors oui, bonjour. Jusqu'aujourd'hui, toi tu es ici, mais ta place n'est pas ici. Alors oui, oh, visitation divine. Visitation divine. Visitation divine. Ya batuka abu etenza memta otinda. Oui, bi makamba visitation. Na refongola papa Abraham. Ye dia tangango a. Papa là Abraham a souffert moi na yaka te. Mukoloma mona 3 personnes ba yeko visiter. Sarah na kati ya tante. Yoka Abraham bokene nanu te. So on a trouvé grâce dans le clubine loko ya kolia. A koti na kati ya chambre bi Sarah préparer farine bien beta malamu sala. Abraham akeko préparer loko kolia. Tango ya pesi bango ba lié. Yoka sikoli kambazolo ba. Alobi mwasi na yo Sarah a ozwa zemi. Sarah na kati ya ndako andingana ngamo bange bonanzwa zemi. Moko azondima moko osani aobanga. Moko azondima moko osani aobanga. Kuna mobali abangi mwasa sali nini andimi. Awa siko mobali andimi mwasa sali nini abangi. Soki bande kono ba obanga yoko banga te. Amen. Soki ba obanga yo obanga te ya Israel. Amen. Ko banga te ya Ozaya nzambe. Ozaya nzambe posa na nzambe. Kobanga te. Kobanga te. Oh. Yaya tikanga na avancer. Na avancer. Fils toi avancer. Verset 27. Maramusu na fongola mais toi avancer. Auprès d'une vierge fiancée à un homme de la maison de David, Ange Gabriel batindie epa ya motomoko na ville ya Nazareth pene ya mwasi moko ayebaki mobilité oyo azalaki ya ndaku ya David nommé Joseph. Kombo na ye Joseph. Le nom de la vierge était Marie. Kombo ya moseka oyo ezalaki Marie.
verset 28. L'ange entra chez elle Moi j'ai nankolo akoti nandako na ye. et dit, Balobi 2 personnes. Marina, Joseph. Bible lobi te que l'ange entra chez lui. On comprend nga? Amen. Lui, aza moi si ton mobile. Elle, aza moi si ton mobile. Moi aussi. Yoka siko bien. Auprès d'une fiancée, auprès d'une vierge, fiancée à un homme de la maison de David nommé Joseph, le nom de la vierge était Marie. Bataille combien de personnes? Yaya boko ça la 2. Mais nzamba zana makamu. Lem so ayebiseta yebisaka yo. Yango keba na makamu oyo kende ka boya oyebisanga akoke na yo kite. Akoke nde ya Cécile yo kite. Batu ebele ba vie na boye comment compliqué parce que batika e charge pas batu. Mutu akei ole ayoka pona bino mibale ayoka pona ye mo metango yepa no ebiso makamu susu. Yango na sala bien na batu. Mais ça la confiance mi pas ina nanza. Tika makambo wana na kata vie. Oh, yokende kaka yoka boya oyebisanga yaza yote. Ndenge yako yokela, ndenge yoko yokela te. Marie baza ba fiancé. C'est-à-dire 2 personnes, moi sina mobile bazo préparer libal. Mais ange akei na ndaku ya mwasi. L'ange entra chez elle. Na ndaku ya mwasi. Toke. L'ange entra chez elle et dit, Pe alobi. je te salue, Na pesi yombote. toi à qui une grâce a été faite. Tozongi ka na 5e mois. Tozongi na 5e mois. Tozongi na 5e mois. Yo oyo osui ngolu. Basi baze belé mais yo na ye pa ina point de trouver grâce. Boza bino nyo sondenge moko mais yo oza ndenge moko na bango te. Bokokai na bilongi bokokai na bataille mais yo sa bango te. Bolo baka ndenge mo boza niveau étude ndenge moko mais yo sa ye te. Yango kotinda ka ete yo sa yo. Pesi musuma kambo simbite ya yo ko sa nini eko simba. Na tinda batu pona makambo bakei ba papa pi bakei ezo umela batu bakei ba makambo bakei. Papa Jiera ye akomi mikande kei esimbite menga moto na bisi Fred David ngabi kapa kengoma na prière biso to kende na entreprise wana ko kitaka na parquet mutu ko nazo kita tala irresponsable abima mbala moko passez de la fois vous êtes venu chez nous ngabi oui bien sûr oh vous voulez qu'on vous fasse quoi non habitala soki zaki yo ole inaperçu et ça makamu susu oyo azane loko nzamba sa nini akende ta on a so bi makaka bo on a dit non j'ai la réception non il y a pas de pasteur vous tournez comme ça vous faites ça donc un responsable cadre azo batelanga na entreprise wana na komi ko comment na réception mutu moye pasteur ye mona bati na musala ko un responsable aussi bonjour pasteur au posani ngai ngam na tin la ko ba crédit mu kolomo bu o wanga nende na tin la ko crédit ato bosa na fondi maka. Donc vous comprenez que ça na makambo susu ça na batu mususu akomi place mususu makambo changer yaya nzambe fa makombo no munene fa comme ça comme no munene yaya. L'élévation ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident, mais ça vient de Jésus-Christ de Nazareth. Il ne faut pas n'abîmer comme référence. Parce que les gens balabala, balobi oh pas ba mami wana oto olo moni wana kuna pana bango omoni ba Jacques wana oh pana bango balla qui ça pas n'abîmer comme référence parce que nzamba so pesa yo kombo osana race ya Jacob. Combo fait changer. Ba yana faut comme fier. Ata ba tuni ete. Ouais ba pa bisote. Oh, so comme quand tu n'es pas Luka pas Henriette oyo wana ya boye yo ka témoignage à bien oyo boye ah pas na bango ba lekisa comme si to banda ko kolekana et comme référence. Ah, moi, c'est pas la pose de référence. Moi, c'est sa référence. Sa référence. Au comme référence, yaya. Il y a un comme référence. Elle a noté dans la famille. Elle a noté dans la nappe.
Batuto baso présenté balobi oh mwana de la foi. Yaya comme référence. Ah mwana de la foi c'est la référence. Ndenge ndaku na bino sa référence yo pe comme référence. Parce que yo sa mwana ndaku oh yaya comme référence. Ozo koma makamna oye biso. Na fandika bo matanga zaki ah papa na biso chef balabala akufaki. Na moni mama moko yalobi ah papa. Tant to tu na place matanga. Tant ba yebisi biso abi. Oso matika na muntu ka balobika bo kitsa biso na église passer de la foi. Na lobi de la foi wapi? Wale bosa wadi eh nzambe no kota prière kuna. Ma wana eta ngoye na tongo matinale. To sala dédicace rosala. To sala dédicace rosala. Yaya partout ko le ka fo comme référence. Amen. Oyene sika ozoso ba mbote oyo sengela ko zwa te. Oyo nzamba sala na ngata na ona makasi te na força te asale la pe yo mwana na ngai. Oyo azondima ya batanga kombo na yo. Na domaine musala na yo wana yo sala référence. Batu bakoma koloba na sali sa musala wana pana ye. Yende mtasale la kanga boye. Na loba. Na loba yaya. Omoni muta komi président de la République, notre président. Il faut respect na autorité toi basali na nzambe. Batu pe bakanisa pe muta ko kanisa un jour que peut-être président actuellement ou actuellement cause à président l'aime sous muta pe makanisa zalate. Vous comprenez? Kasi moi ce n'est pas aina mutu mungo abasolo pe bien bakangage pe suka bika na zananga bien na maman Denise. Est-ce que vous comprenez? Oya kangane ka suki lemso plantaka ye. Hein? Aibika na planta maman mongo boye maman wa salaka na ye boye to sana biso na ye bien na planta ka histoire suka awana mena tango ata bandosa na poto aya ofana kinite yo so luko ke poto me na poto aya ofana yango makamsu na vie ya nzamba ko tomboloka na likamu na yo wana yo na zo ibisa nzambe ka musalo sala ka wana ko teka wana nzamba salo référence ata e bandota na mesa na yo wana e bandota na maison na yo wana maison na we comme référence. Quand on est comme référence, na yo po comme référence. Balo batala kolo maison ngo ye yo. Bogo soko comme cameraman na mutu munene ndeti je. Lika mozali ndima kaka. Nzamba sana banzela ebela ko fongolela moto. Boko pe fier, on frère son do filmer. Ah, kasi nda filmer présidente. Akoma taché premier ministre yake ndaba ba voyage obeta li solo wana. Ndenge ba okuta na l'état yo soki moke te. Mamuna te ako sozo ndima ngoto omona ngopananga. Omona ngopananga. Ko tuna ngate ko banandenge ni. Me yo yebaka kenza mazana makoki ko kokokisa. Na sambela na kangai na bamwa te me anere robot. Ndeka ayebisanga message likolo penza. Na gauche mundele, na droite mundele. Ngana kati anglais na yebate. Na sola bango loko te nzoka nzamba discipliné nga soka tsainga ba congolais meto sola ya ndenge nini ko menza mabi osala na mile batu oyo bokolo ba même langage te bango langue musunga pe langue mususu moyena solo na bango ezate lilo bankolo kaka méditation makambo Isaac ye makambo première puis deuxième puis troisième puis Rehoboth nzamba lobi aneya ya Rehoboth na lobi wana likolo ya avion likolo ya vio yaya ndeka ka nzambo na telemeli awo pesa message o likolo vina o pesa likolo na lobi ane ya Rehoboth mata ane ya Rehoboth avancé ndeka ka sefe yembaka sefse toko mata likolo mwana sefse mata mwana kodefa kota na alliance mata na lobi tombwama ndenge message o pesa ma likolo yo pesa la kaka likolo mutu mwa kolo ba Rehoboth. Na comprendre makambo yo. Distance c'est-à-dire avion jamais atteint ça la taxi et retika la détour et tourner quand na taxi te. Suka nango il faut entre avion, likolo na mabele avion vetika mabele distance et matali likolo or que nzamba solo bananga kama makambo ya Rehoboth. Alors Rehoboth ko so ngona sete fo so ngaka likolo po écart entre likolo na mabele yango na bi révélation o ematisayo yaya
nazo sakola makambo ya grâce na mois de la grâce pambola ma vivre grâce en Nzambe et na mois ya visitation okota ngo na kembo na Nzambe. Papa nazo message likolo nazo kena Cape Town nazo kena ngai tuna bande kono bazana free si tuna bango ville mo benga Cape Town ville wana ezalaka presque ba mindele nde bele ba mindele bafana mina Johannesburg te bafana na Cape Town. Donc ezalaka kimia moko ko sakana te neti batu bazala te taka ba mindele ba discipline likolo nzamba kuta nsona batu mususu yo kana na vie na wote. Mon fils, toi avancez yaya. Le Seigneur est avec toi. Nzambe azanayo. Verset 29. Troublé par cette parole. Oh, aningani na liloba oh. Marie s'est c'est là ma fille, mon fils. Et non, Papa. Amen. Koningana. Il n'y a pas cité mais il y a visitation. Il y a visitation. Il y a dit, on comprend ma cambo. Hein? Ange Salinine. Ayen andaku ya Marie. Mutso epa na yo. Babe ake nani? Nani? Nate ya bino neni pour comprendre révélation. Yoka bien, yoka liloba nkolo. Autant la Bible le quoi journal mais yoka bien. Enoch, qui est dans verset 26, tant a outi et pas Elisabeth. Toke dans verset 26 na débit toke. Au 6e mois, oui, l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth. Merci. L'ange fut envoyé. Batindi na 40e mois. 6e mois. Si ko awa Bible lobi tango akoti na ndako ya Marie. Tango aye babenge na français. Envoyé. Si ko tango aye ko tala yo akomi nani? Visiteur. Si ko aye ko visiter na 40e mois. 6e mois. Bon son ebiso ça eza mois ya visitation on dit mango te ponani. Parce que nzamba tindi akene ko visiter Marie. Akomi tango akomi aebisi Marie kaka tu visitation oyo asalini akomi troublé. Marie akomi troublé. Yaya ozala troublé te pona ba problème on ebisa ki on e bandeli ana bando oyebiso. Okuta na batu ba visiter yo ba memelo ba sango troublé yo. Okuta na batu ba visiter yo ba memelo makambo a passe. Mais nazo yebisa yo ndengo zo so grâce na moi tozo banda oko recevoir ba visiteur o ba ko memelo sango sengo. Oyo kozala troublé olobi oh ya solo penza ba makambo solo besa ponanga oko banga te mokozala troublé ba troublé sengweza ba troublé oye troublé parce que lui makambo ekokani nanga yi te ya mwana grâce et sa faveur i mérité grâce ba somba ka te grâce ba teka ngo soki moke te tango leki na grâce pokota na visitation ya motango ko so visitation sa mwana grâce makambo epesa melo na ngolu tango ekomi ko so ba visiteur makambo komo lekela yo batindinga na yebisa yo on se préparer parce que si bazuyo na musala ya bien olobi age o yango te balobi mama balobi kaka yo profil ya mutu bazo lukeza kaka yo profil ya mutu bazo lukeza kaka yo bazo luka kaka mutu azandeti yo olobi oh nangam na so mona nzoto esa ko konda ndeti na so bela balobi te balobi aza lokola hôtesse aza kana tayi lokola yo et salamela au nom de Jésus-Christ de Nazareth yaya toza munene mukeko banga te mukuse ulayi ko banga te okozwa visite mutu moko oyo nzamba tindi akoya kokuta na yo akuta na mutu mususu te ndenge kaka Marie baye na ndaku na ye azwi ngolu oh tango asa visite azwi ngolu na 6e mois mais grâce esali nini ezongi grâce ko déclarer na 6e mois tango zwi visitation nzoka grâce nemte sopana ki liboso parce que tu as trouvé grâce mais na 40e mois en kambozo zwa na ebisi yo oko vivre ba effet nango na visitation
Lorsque nzamba zotindi lo ba visiteur o ba koya ko détruire vie na yote yango na lobi interdiction na ba visiteur négative nyonso mutu nyonso yaka ko visiter yo pona ko détruire yo na yebisi yo makamba visite na ye abuo bien yebisi to komi na temps ya visitation divine. Visitation divine ni koloba visitation ya nzambe o eza euti na divinité donc c'est à dire visitation ya nzambe. Bino bo visiter nga trop boye kaka bolé bo silesi bo tonginga mais na komi na poste ya visitation divine. Siko visitation divine avo kota ngofo leka na ngolu potango kota ngolu a rappelu yango na 6e mois na lobi ndenge mari ba visita ki ye yo pe ba ko visiter yo parce que yo poso trouver grâce ba ko visiter yo moto akondima penza nzamba ko kisela yo yango moto akondima nzamba pesa yo yango moto akondima nzamba sala yo bolam nzamba de la foi nzamba chiffre asa maître ya chiffre il m'a fait l'homme des chiffres. Yo pour sa fille des chiffres, aux frères des chiffres, aux enfants des chiffres, parce que moi na lion asa lion. Nana zondima. Wapi muta zondima. Oh église abata kondima yaya. Si tu crois tu verras la gloire de Dieu. Nzambe pas tombo la mutu frère mayenga otuna te. Nzamba senga ka CVT. Atoza na CVT yaya etali nzambe te. Makamwa CV ba nzambe zala te. Ezala te. Yango moni papa na bino sali théologie te. Bouriki na makamwa nzambe mais enseigné par le Saint-Esprit. Enseigné par le Saint-Esprit. Car la Bible dit la révélation de la parole nous éclaire. Toke fils. Il y a une autre rapide. Marie s'est demandé ce que pouvait signifier une telle salutation. Bande la salutation aussi comme Marie abando tuna motuna. Ya ceci mote o pesingai. Eliko la kisa. Po ba yaka kaka sali esilit. Bon makambo ewuti wapi. Ba visitero ba yelo salutation moko. Amen. Ba yelo salutation moko. Yango ba salua yo me o vivre salutation moko. Ya ba visitero nzambe nono ba salua yo ndengo anate. Nano so mbota ndengo anate. Tika mbota valeur pesa mela yo. Amen. Mbota considération pesa mela yo. Yaya ba pesa ko mbote zanga tina membalo ba pesa mbote ba telemi so ba pesa ko mbote ba ole kandeni oza bien et comme asko boni oza bien merci za pambola yo ba komo simba mutema lokole sobe ba komo kita lokole sobe ba retourner ba aussi sa position parce que comme visitation divine na sepeli na mbote sobe bota respect na maboko na tolo na mutuko kita na kogunzama bake na gauche bake na droite mais liboso ça la boit bien aleki na ye mais tant que comme comme visitation a peso mbote ndenge na pesa yo te est-ce que na okosa moi ça mukonza mboka ba mbote wa bandoko zwa ava ba bisi ba bengi baloba président de la république ba mbote ngwa ndenge moko et comme il faut y bandeko ko solo la comme moi si ya mo bon moi que visitation peut s'ani échanger les bosso ya kaka nani ko ya sali est-ce que soyez baga oui bonjour enya mona ya d'accord police accompagné mais les bosso za ko leki ka osali ni ya soki visitation mi balé salami ya ko bible la gloire de seconde maison sera plus grande que celle de la première ya on a dit oh nyo se kufa na vie na ya deuxième et ça la penza salutation moko na le salamate ya ira no komo tu na penza mbota bo elakisi nini yoka na peso réponse elakisi okomi moto motuya yango moni na komi ko gunzama potikali lisusu oya ba visitation inutilité mon komi ya visitation divine po olekai déjà na mois de la grâce yoka salutation o toke fils. L'ange lui dit, ange ayebisie, ne crains point Marie, kobanga te Marie, car tu as trouvé grâce devant Dieu. Salutation. Verset 28. Verset 28. L'ange entrant chez elle et dit, ange akoti pa na bango pe alobi, je te salue, toi à qui une grâce a été faite. Pendant kazoloba Marie a omone loko te. Papa lam vie chrétienne eza via kondima. Marie tamba oloba na yete na pesi yo mbote yo oyo wapi to balingi basala yo ngolu te. Oyo ngolu e pesameli yo. Donc ça dit Marie avait déjà la grâce mais ayebi te.
Et ça n'a pas tout le monde banda na biloko ya nzambe kati na bango. Mais ba yebite. Si ko tona zolo ba yondi makaka. Yondi makaka. So na bi oza mutu oza mukila te. Yondi ma. Ko tuna te ko bana ndenge ne. Marita mwazui mbote. Na pesi yo mbote Mario ozui ngolu. Toke mon fils. Le Seigneur est avec toi. Nkolo asa elongo na yo. Troublé par cette parole, akomi troublé na maloba oyo. Marie se demandait ce que pouvait signifier une telle salutation. Et ningisi albi mbota boelingo la kisa. Toke fils. L'ange lui dit, ange ayebisie. ne crains point Marie. Omoni tina na zonga pa Zacharie. Alobaki na Zacharie, Zacharie ne craint hein? Point. Parce que le sambo na yo déjà si eyanola maki. Kobanga te. Même parole. Tanga uti kuna sisi na Elisabeth. Asisi na ye Zacharie et simbite. Atiki aye pa Elisabeth. Apambole Elisabeth. Alongwe pa Elisabeth. Elisabeth a koti na 5e mois na ye na mois ya grâce. Ye alongwe wana. A koti na 6e mois ya visitation ya Marie. Aye ko visiter Marie. Mais azoebi sa Marie yo oyo ngolu et pesa meli yo. Pour te dire que avant on a kota na visitation na yo. Ta on a salaki déjà et pas ya Elisabeth. Mais yo so qui déjà ngolu. Parce que Elisabeth a salaki déjà na 5e mois. Donc, vous allez comprendre que tant que Elisabeth a 5e mois, et ça qui n'a tant wana Marie déjà ça soit qui n'a grâce. Yango alobi yo ongole pesa meli yo. Donc c'est-à-dire na tant wana 5e mois. Oyo ndekono ça qui na 5e mois c'est kashaki. Yo déjà trouver qui grâce. Mais comment c'est ngasiko na yaka na 6e mois pour que na kwa kokuta na visiter pour na rappeler yo. Yango alobi que yo mbote na yo oyo trouver grâce. Seigneur azana yo. Na bisi mutu moko. Yesu Masia azana yo. Amen. Oza déjà notre moyen ya grâce pour Jésus-Christ est avec toi. Alors bi mbota ngwelingo la kisa. Ni. Yo kasi ko lobo comprendre azongi na Elisabeth toke. Car tu as trouvé grâce devant Dieu. Poyo zwingolu liboso na nzambe toke. Et voici. Et tala. Tu deviendras enceinte. Okozwa zem. Wale komi na fiti. Ah liloba nkolo. Bana nanga bo souffraka po ndima iloba nkolo te. Grâce liboso salini. Eye. Après venir eye. Visitation. Sima ayebisiye. Wana na 6e mois. Alobi na ye okozwa zemi. Liboso non azui grâce. Sali yo oyo ngolu epesa meli yo. Na ye pa ina na 6e mois. Ngolu se pesa ma. Visitation na ye siko 6e mois. Mais okozwa zem. Wana ba konshika ngona na fiti. Mais grâce c'est pesa ma ki visitation c'est après présent. Nzambe ya passé, Nzambe ya présent, pe Nzambe ya futur. Grâce etikali déjà na passé. Parce que depuis tant wazala ki epa ya Elisabeth. Allez, tant wa yesko na présent na vie na visitation. Allez, ce qu'on accomplissement et so pesa mana na futur. Tu comprends quoi que ça m'a? Les loba moko ko simba ne craint point. Car rien n'est impossible à Dieu. Kobanga te ya ndima kaka. Ba betelo ba calcul. Ba sangisa ba calculatrice ba beta na âge na yo. Mais ba yeba ke nzambe na yo aza l'homme de 33 ans, abiki sakana maladie ya 38 ans. L'homme de 33 ans obiki sa maladie à 38 ans. 5 ans on outi wap. 5 ans outi wap. 5 ans c'est la grâce. Cet homme avait trouvé que la grâce. Toke fils. Nazo se plapa kozong seka na sima. Nzamba ba rappel. Et tu enfanteras un fils. Pe orobota mwana moka mobile. Et tu lui donneras le nom de Jésus. Opesa ye kombo ya Yesu. Il sera grand et sera appelé fils du Très-Haut. Nzambe na ngai akozala munene pe bato musuba obenga ye mwana oya leki likolo. Et le Seigneur Dieu lui donnera le trône de David son père.
Il régnera sur la maison de Jacob éternellement. Yé ako régner na maison Jacob. Jacob a régné na tamu kie. Mais oya zo ya yoko bota na se ya grâce ako régner éternellement. Nazo sakola koloba oyo nzamba opesa yo. Soki baloba ya bangwe umela kate ya nzambe e régner ti suka bomo ina yo. Okufa na richesse, o sepela na mikola bomo ina yo. Ndenge Bible zoloba bato akala bazaki rassasié de jour. Yo pe olemba mikola bomo ina yo. Baba ndako bimiso lokola bakoko ba sansala, lokola bakoko ba zombo, batandi yo na moi, na poka ba zongisi yo. Ya vivre mikola bomo ina yo parce que tu as la grâce de Dieu. Soba ochaba na lisa bato ba okufa yo koma koko. Olembi mikolo osenga liwa. Bakomi ko bimiso libanda. So bande kono bakufa yo kufa lokola soso te. Esala matina famille na otina bana na otina bakoko na yo. Toquez mon fils. Ako régner éternellement jusqu'aujourd'hui il règne. Mais Jacob asuka. Et sakola maki na taya visitation divine. Toquez. Et son règne n'aura point de fin. Bandela. Et son règne n'aura point de fin. Et aux anasukate. Ni pamboli ko son atteint ya grâce. Oyo a visité na visitation divine à 6e mois. Et aux anasukate. Mutakobotola zate Bible lobi o nzamba simi mutakobotola azate. O nzamba ko pesa yo mutakobotola azate. Soki bango ba kweya yo ko kweya te. Oko kanga pete. Oko tombe pe en faillite te. Ah batakondima nzamba sale la bino makamu na oloba. Nzamba sale la bino. Amen. Yakali kama ondima. Toke ya. Marie dit à l'ange. Marie a yebisi na ange. Comment cela se fera-t-il? Eko sala mandengeni. Puisque je ne connais point d'homme. Na pesa ki raison za lokola Zacharie te na place. Alobi pongai na yebi ke mutu fa zoazel. Il faut sangisa nzoto na mobali. Mais ngai na na fiancé meto yeba ni nzoto te. Vrai fiancé. Mais va fiancé mi baza abalo kwa biloko na lutu si ba meka déjà fiancé. Oso sambwa déjà. Combien de monde bokiti hein? Combien si ba tika yo tellement si ba meka yo trop ba tika yo. Ozaki fiancé na nyoti. Okoma siko ya nanyo. Wana valete pokuna pe si ba meka donc inutile. Tika yo za lokola oza fiancé lokola Marie nzamba pambola yo. Fiancé wa ko beta tola lobi me makambo zo yebisange ko eko salama. Te. Combien de sœurs le lokana fiancé mazuizem. Et comment ba ko tika biloko, ba ko tika biloko ba yo ba. To change ba terme te. Makambo tika biloko esalaka te. To yebi kaka to salaka na près d'autres, to salaka na fiancé près d'autres pe d'autres. Ko ko tika biloko pesa ngo na français. Dépôt des articles. Frère, il faut fiancer et des gars. Hein? Frère, fiancé. On les qui n'a près d'autres. On les qui n'a d'autres malamoko. Oh yo kanga frère. Ah, Zamba ça bien. Marie avait un bon témoignage. Oui, comment la Bible nzamba yeba ka yebi nzota mobali te. Ya ira ni mususo mona mu centre. Mais so mobali yebi seka ngai soki olingi na otenga mama libala no sala ngo siko hotel. Na boy ko biso makamsu nzamba sunga. Yeba ka ngo ko pesa nzota pa mobali avant mariage eza assurance libala te. Oza pene sikate na police okeko funda yo lobi toyokana ki fiancé aloba ina pesa nzoto pa balanga siko azo balanga te na opeswa na ko sambi soko yebisa okay yo wana problème po article makambu oyo na baloi ya l'état ezate soko so yebisa elo onye laxi ki ya 500 nzoto na laxa ba preuve wana ba preuve tant que funda mutu foya na ba preuve. Oh, asangisa mzoto nanga wapi ba pre. Mone Sofio. Mi batela mapoza la fiera ko loba, lokola Marie alobaki e ko sala mandenge nini. Po ba ko ibiso babi, yazi sina mo lokoza na zemia. Zemi ngai mubali na sangisa nzoto.
So bon mon forme zemi on est talbi on a ebi nazana likambo te. Mais yo so yuka no mo tena zemi. Oyemba on a calendrier. Mais oye ebi likambo tazana posa calendrier. Mais ba kotala yo pe awa poso ka molimo lokola ngisa pevalo. Na kangi parenthèse. Mwana nzambe oya banga te aza sur na yemoko ke aza na vie ya désordre te. Yango mari azaki clair aosona ange alobi na yebi nzota mobali te. Toke mon fils. L'ange lui dit, Ange ayebisie. le Saint-Esprit viendra sur toi Molimo mo santu akoza likolo na yo akoya likolo na yo. et la puissance du Très-Haut te couvrira de son Penguya ya ombre. molimo mo santu eko simba yo. C'est pourquoi le Saint-Enfant qui naîtra de toi Yangwana mwana akobota makati na yo sera appelé Fils de Dieu. akobenga mapona bato ebele mwana na nzambe. Voici, Rappel tala voici Élisabeth, ta parenté, Elisabeth ndeko na yo. a conçu elle aussi un Oh, fils. c'est là malembe mon fils. La révélation de la parole nous éclaire. Aux églises à logo, c'est un rema. Sikoyo ndeko na yo ya mwasi. Elisabeth yepe azui zem. Vas-y. A conçu elle aussi un fils en sa vieillesse. Yepe mwana moko na kimobange na ye. Eux, celles qui étaient appelées stériles, Oyo wapi abengamaki ekomba. Yoka yaya. Oyo abengamaki ekomba. Yoka suite. et dans son 6e mois, Ah, voilà. Tangu autaki kuna. Alobaki abatami pendant combien de mois? 6 mois, 5 mois. Abatami pendant 5 mois. Pour alobi nzambe asali ngai grâce. Siko tangu azo visiter vice versa. Y'a s'il vous plaît, avec beaucoup de respect, tellement moi nanga. Y'a bena tellement ah. Na matériel didactique. Yoka, Elisabeth, Marie, Poussana boy. Viens mon fils. Yobanga no ba. Y'a trop logique. Nana sala mwanzuzu. Jean-Pierre yaka. Yaka Jean-Pierre. Na te na matériel didactique le quoi Yesu. Jean-Pierre yé le quoi la ange. Tala vice versa, aller-retour. Aïe, la bénédiction croisée. Ça va pas mbolo mwana mayele. Ozo comprendre ya soba chebo nzamba o chabo. Yoka siko. Aïe et pas Elisabeth. Lokola Zakara boya kinaye. A bénir Elisabeth, missuneta Elisabeth. Elisabeth a zem. Atiki Elisabeth a se caché pendant 5 mois. C'est-à-dire atiki lienine grâce. Vous comprenez? Amen. Lilobanzambe yana livre mote na monde kwa na lilobanza. Atiki yena na grâce. Po ya lobi na sana 5 mois na se caché po nzambe asali ye grâce. Alongoli ye soni, alongoli lamba ya soni azui ngolu. Atiki ye aye a. Akoti awa na 45 mois. Yoka siko. Ayebisi Marie. Sali mbote. Yo oyo trouvé grâce. A comme si on égalité. Yé koto ya zui grâce. Mais aye awa na 6e mois. Atiki ye na 5e mois. Akoti pa Marie na 6e mois. Ale azongeli 5e mois. Ayebisi Marie o trouvé grâce. Maria lobi a trouvé grâce. Salutation li koloba nini. Obota mwana mobali kombo na yebo. Donc Marie na 6e mois a eu grâce, na 6e mois a eu visitation divine. Ye atikali awa sans visitation divine. Atikali kaka na grâce. Ayebisi ye o trouvé grâce et puis nga na visiter yo. O wuti na chiffre 5 ok na chiffre 6. Mais ndeko na yo Elisabeth na kimobange na ye atikali nde mwana te ye pe a concevoir azui pe zem azalaki visiter a se kachaki pendant 5 mois lokola chiffre 5 chiffre ya grâce
Mais pendant que je te parle, yo aussi grâce, aussi peu visitation. Mais yé moyen tika la pe bongo exacté. Pendant que nazo yebisa yo, osa na visitation ça peut na grâce, mais yé pe place à ça a commis na 6e mois. Atika qui na 5e mois baby, elle est dans son 6e mois. Croisé yaya. Yaona nebso ata lekio na âge, azana grâce. Menzamba okabula bino nyonso ndengi moko. Ata ya koma liboso na yo, metangu yo pozo koma, yo pozo swa lokola ye. Parce que ezali kambo ya grâce, ezali kambo ya âge. Te, zama pambola bino yaya. Betela nkolo maboko makasi. Ne crains point, car tout est possible à celui qui croit. Et rien n'est impossible à Dieu. Yo selma kobanga. Te. Lelo tolo bakali kambo obanga te. Poto sa la tango. Lundi koya. De to sa lo sam. Et que c'est la dernière lundi ya mois de mai. La Bible dit la fin d'une chose vraiment que son commencement. Ce que yo ke loko esala mabongo. Nako uta. Et pas Elisabeth. Lundi zo sonza mapesi biso. Na uta pas Elisabeth. Hein? Na clôturer Elisabeth. Pour lundi oezoya te. Oezoya yango ndena o lundi prochain ndena uta pas Elisabeth. Siko lundi oekoya wana. Ndena okesko pa Marie. Vous pouvez comprendre ngate. Pas blancha lundi oezoya ya suka. Na on clôturer 5e mois na lundi. Siko na olongwa pa Elisabeth na 6e mois na keye pa ya Marie. Mutu moko na moi oyo zala Elisabeth. Amen. Na lobi zala Elisabeth. Mon frère, ma soeur, zala na race Elisabeth. Ponde to aussi sa oyo. Okokoma Marie na ko visiter lokola Marie. Na koyane loko nzambe na opesa yo. Oya zondi manzamba pambola yo. Amen. Ya wana simba ba mwa oyo kena ngoti na suka. Bon to otala nzambe so na décembre akobima. Akobima te soki atiki ona ekar na banguna te. Oyo eza ane ya Rehoboth. Olatika bisoka bongo amemiso suna ba chiffre. Toko kanga eti na tongo. Na suka penda to kota na 2020. Pour 2020 au moins na confusion pe confirmation. Ozo comprendre ngai. Ko bangelo te. Olinga liloba nzambo olinga révélation joie. Yaya teleme siko zoni. Kola pambolo to beteli Yesu maboko makasi. Betela Jésus de Nazareth maboko azali le roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. Et loko sale zaka ko tombola kombo na ye. Nzamba chiffre. Amatana ekolusu na chiffre. Akufa na chiffre. Asekwa na chiffre. Tombola mongolo bana nkolo merci. Pour salanga race Jacob. Race Elisabeth pe race Marie. Na bonde lio musantu pesanga makas sambela loba mapesanga makas na bangate nandi maketa tangolo eza likolo nanga eloko eza kati nanga nazomona te me yo somona po yo mto chayango elika nanga saka nanga kisite elika nanga saka na mota mokilite me saka pai na Yesu Masia Nazareth nzamba solo ozo sambela na komba Yesu Masia Nazareth bonde la yaya Jésus. Alléluia. Jésus. Vous en avez quelques minutes seulement à prier. Jésus. Amen. Jésus. Alléluia. Jésus. Jésus.
Alléluia. Ikolo, Opanga Yesu, Nangolu na yo, Oyo kufela kikai, Namakila na yo, Betolanga Yesu, Kolo, Lubiko nanga, Chinganga Ikolo, Opanga Yesu, Nangolu na yo, Oyo kufela kikai, Namakila na yo, Betolanga Yesu, Kolo, Lubiko nanga. Achana basi, acha minyoko, nakosi base, kombo na Yesu, acha olikia, besina nakosi base, kombo na Yesu, achana basi, acha minyoko, nakosi base, kombo na Yesu, acha olikia, besina nakosi base, kombo na Yesu. Mosusu nani, kombo na Yesu kumamba lelo. Mosusu nani, kombo na Yesu simbilioso. Mosusu nani, kombo na Yesu kumamba lelo. Mosusu nani, kombo na Yesu simbilioso. Nakosi base, kombo na Yesu, nakosi base, kombo na Yesu, nakosi base, kombo na Yesu. Mosusu nani, kombo na Yesu kumamba lelo. Mosusu nani, kombo na Yesu simbilioso. Tatatika na moya grâce na nea Rehoboth bana oche liboso nanga bampate na yo nga lokola moumbu koloba ete Seigneur ba vivre grâce na yo Nzambo Jacob akanga o changea kombo komisa Israël tika kombo sike pesa mela bana oyo po bazokanga yo na ba moi na nea Rehoboth oyo Seigneur Jésus, tu m'as révélé ce genre de choses pour que ton peuple Seigneur a connaissance ya kopusa na liboso na yo Yesu Masia Nazareth nzamba solo tika ba vivre nzamba dans ya grâce oyo ba contempler nzamba ta magnificence na kombo na Yesu Masia Nazareth nde na benisaki église oyo pe na kondima tolobi amen. Merci Jésus, Jésus. La chaîne chrétienne.